ceux qui tomitali na moment oyo tomo na biso nesu toza basan biso nesu ne toza tomalamu ndenge toza église mais question ezalaka ete esika biso tokendaka est-ce que tozalaka kaka ndenge tozalaka na esika est-ce que tozalaka kaka na bolingo tozalaka nango awa na église est-ce que bolingo yango tokendaka nango libanda yango tozalaka nango na bandako na biso question ezali wana. Alléluia. Amen. Lelo thème na biso to parler ezali bolingo amour. Amen. Ezali ba mateyo to yoka tamolai na anaka to bateya biso presque un mois. Awa bateya biso je crois une fois sur l'amour. To la bateya belé na internet. Bateya biso toujours bolingo ya Nzambe. Alléluia. Amen. Nzambe wana alingi biso mingi toteleli mpona kotanga liloba na Nzambe tokotanga liloba na Matthieu 22 34 à 40. Matthieu chapitre 22 verset 34 à 40. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Je suis le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu... S'il vous plaît, pasteur. Matthieu 22. Oui, verset 32. Non, verset 34. 34. Oui. 34 jusqu'au verset 40. 40. Okay. Le pharisien ayant appris qu'il avait réduit au silence les Sadducéens, se rassemblèrent. Et l'un d'eux, docteur de la loi, lui fit cette question pour le prouver. Maître, quel est le plus grand commandement de la loi? Jésus lui répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. C'est le premier et le plus grand commandement. Et voici le second qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. De ces deux commandements dépendent toute la loi et le prophète. Alléluia. Amen. Awa ba pharisien qui était Yesu Masiya asukisaki basadducéen pe basangani pona komeka nkolo ndenge Bible elobi moko na kati na bango azalaki molakisi ya mibeko ye aye kotuna nkolo po ameka ye Maître, quel est le plus grand commandement de la loi? Yesu Masiya alobi malamu alobi. Jésus lui répondit, tu aimeras le Seigneur, ton Dieu, de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. Amen. Biso bana na Nzambe ndenge toye awa ndenge na otoloba ne bandeli tozali basan. Parce que toye awa toyenda ko na Nzambe pona lokumo na Nzambe. Biso ne ndenge tozomona na woli. Sisi tobandi ko tuna moko na moko tokona ke ngana ndola Nzambe. Ndenge Nzambe na motema na nga mobimba. Na bomo na nga mobimba pe na maire na nga nyonso. Ndenge kolo autozongi la ba farisa. Lelo tozomona awa na mokili okomona boza malamu na moto okomona na temps tozomona ke ba séparation ezokota ti voire même na kati l'église ke bandeko bazalaki bomoko mais bandeko bazokana lisusu te pourquoi tozomona yango aussi na ba couple ne bandeli bayoka ni bakutani bango bibale bandi kosolola malamu mosusu bakomi na niveau ti babalani soki moko amoni moninga te apeti eza te
On a zoli ate po yo sa te ko ya l'air ni. Poni ni bolingo ezano malamu. On a 2 ans, 3 ans, 5 ans, 10 ans. Tant sous ko tu va ko pe na bana. C'est vraiment na kutu. Ekomi ya kokabwa. Kokabana na tango ba kokabwana olezala ya malamu. Ekomi mona mosusu akomi elemi ya moninga. Pona nini bolingo ya solo ezalite kati na bato. Et tokomona bolingo wana ezali nini? Pona kozala na bolingo ya solo. Tomeka ko définir d'abord l'amour, ce que tu le but de définir bolingo awa. Tokondoloba tokotelaki moto moko azalaki boye bakotelaki mibale basangani komi soki bolingo wana eza na ndenge na biso na bato. Et tokomona la définition ya bolingo kati na Bible. La Bible, la définition, il y a bolingo. Tokotangango na 2 Jean 6. Na 2 Jean 6. De Jean 6. 2 Jean 2, 6. Non, 2 Jean 6. 2 Jean 6. 2 Jean 6. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Et l'amour consiste à marcher selon ce commandement. C'est là le commandement dans lequel vous devez marcher comme vous l'avez appris dès le commencement. Amen. Amen. Awa bazo définir biso bolingo. La Bible lingala balobi bolingo ezali nini? Ezali kotosa ideko ya nkolo. La Bible lingala balobi la Bible en français balobi l'amour consiste à marcher selon ses commandements. La Bible mosu naza na mwana mosala ya Louis II en français courant balobi l'amour consiste à vivre selon les commandements de Dieu. Amen. Selon les commandements de Dieu. Bon, yazo tambola. Na kobanga nzambe, na liloba na nzambe, yende moto aza na bolingo ya solo. Yende moto alingi nzambe. Ce qui te zogi na Matthieu 22, 34 à 40, et si ka tuota kotanga, tango ba poser une question, à répondre bango bien, à l'obi, Jésus lui répondit, tu aimeras le Seigneur, ton Dieu, de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. Alors, moto oyo azulinga nkolo na motema moko na bomoi na ye mobimba na mayele na ye nyonso esengeli atosa liloba na nzambe. Liloba na nzambe nde yango ekosala ye te ozala na bolingo ya solo. Bolingo ya solo ekuta na moto azotanga liloba pe azoyoka liloba pe azotia liloba wana na misala. Okomona ke bolingo na nzambe ekoya efandi kati na ye. Bolingo wana ezali nde moto. Bolingo wana nde ezali ye moko nzambe. Na moto azotambola na kobanga nzambe, Biblia ezoloba na biso na Jean 15, 10e verset. Si vous gardez mes commandements, vous demeurerez dans mon amour. Alléluia. Amen. Pasteur, s'il vous plaît, pourquoi tango? Jean chapitre 15, 10e verset. Jean chapitre 15, le verset 10, je lis au nom de Jésus. Amen. Si vous gardez mes commandements, vous demeurerez dans mon amour, de même que j'ai gardé les commandements de mon Père et que je demeure dans son amour. Amen. Amen. La Bible le dit, si vous gardez mes commandements. Dans le français courant, le dit, si vous obéirez à mes commandements, vous demeurerez dans mon amour. Vous demeurerez dans mon amour, de même que j'ai
garder les commandements de mon Père et que je demeure dans son amour. Tout garder parole, commandement de Dieu, c'est la parole. C'est la parole de Dieu. Tout garder yango, tuzoyoka yango, tuzotanga yango, tout garder yango, tout tia yango na misala, tout kozala na bolingo ya Nzambe, bolingo ya solo. Lolenge Biblia ezoloba na biso ete bolingo ya solo. Tozala na bolingo ya solo, tozala bomoko. Pona kozala bomoko ezosenga tozala na liloba na Nzambe. Amen. Liloba oyo totiango nde na misala. Malobo oyo toyokaka yango ezosunga biso. Malobo oyo toyokaka yango ezosala ete tozala na bolingo ya solo. Ata awa na kati l'église séparation ekokozala te. Ata libanda na église, ata na bandako tokokoma wana tango tokoparle aussi l'amour du prochain. Donc comprendre que ce que vous avez libanda ya maloba ozana bolingo te. Ce que vous avez libanda ya maloba ozana bolingo ya Nzambe te. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Yesu azamala momi. Amen. Kozala na bolingo ya Nzambe ezali kotosa liloba na ye. Kotosa liloba na ye yango ekosala ete totambola na bosolo ndenge ye moko Nzambe alingaka, ndenge ye moko Nzambe alingi. Alléluia. Amen. Oyo azotambola na kobanga Nzambe, Nzambe akoya na kati na ye afandi. Yes. Soki Nzambe afandi kati na yo ozotambola na Nzambe, ça veut dire ozana bolingo. Amen. Bolingo Nzambe eza kati na yo. Bible na biso notre Dieu est amour. Alors, ce qui nous a fait offendre kati na yo, ozana bolingo la solo. Est-ce que ndenge to fandi ya yozana bolingo Nzambe? Est-ce que Nzambe za kati na yo? Ndenge na hoto lo bande awa. Ndenge to zabo biso ni sozomo na basan. Biso ni sozomo na mpeto, ne pas eto kendaka, pas eto zalaka. Pas eto voyageaka. Est-ce que to zali basan? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Donc on continue toujours à kotanga place tout tanga lisusu na Jean 14. Jean 14 15. Jean 14 15. Jean chapitre 14 le verset 15e. Nous lisons notre Jésus. Amen. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Pasteur Okiti sur la 23 dans le même chapitre 14 à 23. Jésus lui répondit, si quelqu'un m'aime, il gardera ma parole et mon Père l'aimera. Nous viendrons à lui et nous ferons notre demeure chez lui. Amen. Alléluia. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Mais kuna na Matthieu 22, la dernière question. Quel est le plus grand commandement de la loi? Yesu Masiya alobi, tu aimeras ton Dieu. Na motema na yo mobimba, na bomoi na yo mobimba, pe na mayele na yo nyonso. Et la Bible lui dit, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Si vous lingi Yesu Masiya, lingi Nzambe. Tambola na robanga Nzambe. Bomba liloba na ye kati na motema na yo. Bible lui dit, na 23, Jésus lui répondit, si quelqu'un m'aime, ce qui m'autorise, il gardera ma parole et mon Père l'aimera. Nous viendrons à lui et nous ferons notre demeure chez lui. Alléluia. Amen. Amen. Moto alingi nkolo esengeli atosa liloba na Nzambe, abatela liloba na Nzambe. Bible lobi nkolo Nzambe akoya, Yesu akoya na Nzambe, bakoya kosala demeure na bango kati na ye. Amen. Moto oyo Nzambe aye kofanda kati na ye, nayebi te soki bakozonga mabe.
malgré le Bible, mon côté peut-être on n'a pas pensé de l'erreur, on a quatre ans pour ça la erreur. Mais vous dites on Nzambe, ils ont quatre naïo. Alléluia. Amen. Les goto quand on a Nzambe, on a Nzambe les choses à malam. Ceux qui te comment quand ça va vie, au to passa. Ngande na teleni ya wana na témoignage na mambo belé. Na bango ba yedinga ba kumisa ka Nzambe surtout côté na bango. C'est tout que na matanga na pas belé, je crois que ayoka kitende ko mo albele le na ngati yo pela Nzambe bazora lokuni. Pour ya zongi na bané tant to yena bamboka wo. Tant to yena bamboko yo makomo to sala que d'unité devant Nzambe. Parce que to zaki na ignorance. Amen. Donc comment on a que place to outil na ba botu bazaro ensemble. Ce que l'église de dimanche problème. Donc ba pesu yo mbongo otia makabo okimi na yo comme une église to somi mikate lermo zongi nanda. Mais père Aoya ataya l'équipe place bana école de dimanche amoni yo temetanga ozonga ebike ozala kité. Ayibi ce dimanche wana ko kimate kokola na biso ngana bima pa na biso na l'âge à 19 ans na tiki ba parents parce que les mo bolo et bolinga mwana bato eyindeli biso kuna akoli na mukumba la père ba le 2 ans mais les mingi na classe mais faut que nous luka to koki ko lesa ka yote awa donc qui va passer na pa ya na biso beaucoup là qui va possibilité belé tout le monde voyager na baba Congo Bangola nzamba pambolinga makasi tout le monde a possibilité aussi plus mais pour moi là qui na bonzambe nous allons quitter la zone d'église une fois l'année toujours que les gars Noël au dimanche puis toujours voyager Noël si vous père abi motako voyager raté faut te lier ensemble parce que voilà les sous ba famille na biso to que papa to fandi to les ensemble mais papa tellement balakisera biso nzela ensemble suka tana mikolo Et récupérer. Amen. faut la kisabana nzela ya nzambe bazola bazana bazotia na bango bateti po mama azo pousser mais c'est na nakisa de nzela nzambe soko tune Yesu azana ako expliquer yo Yesu aza mais pour yo ensemble la raté oh papa pour les arama kelele mingi mais kelele pas ba felande tant ozo le papa moi na maman continue yo sont obligés d'écouter madame te otinda on a vu bon problème de nzambe ya oso alléluia amen tous les baraté ko bonde tous les baraté ko bonde la pona bana na biso na kopesa moi témoignage moi moke pasteur ayebi yango peut-être quelques-uns aussi bayebi yango ngala mama na sola tokabwana na bandeko soki bayebi biso tokabwana okondima te so omoni biso na nzela totikana na bolingo ya bokamarade oyo mpenza oyo ya mwasi na mobali nazolo bango liboso na bino eza ya kokatana donc biso oyo bale toyokanaka mais un jour je le sais 15 ans soki nazolo on se rappelle bien azaro linga batiaka libende na zolwa merci 15 ans na kia anniversaire moi na kia Nathalie boye na memili enveloppe na pesa enveloppe papa ko kende no ngapa ga anniversaire nous on te casse la camarade na moi to sur les appuis faut kende na oh siko ngaba habiter na okete na fa na bamati na mona chambre ba kenge na chambre batinga na senga oh na bimega malembe OK mais maman n'était pas un cadeau amemi wa pite maman na linga libende na kati libende na zolo ta libenda monene mona tie maman na tie libende oui que la famille moni bana tango logo moi c'est pela mbala mo pa na WhatsApp ati a publié profil na tala kaka boy ne ngo ku na moni do yaso tala libende bi na lela na benga maman na tumbuka na niveau moko yamabe na bengi mwana ya mbingo te papa na linga ngati ti ngalinga ngote puno tso oko abi na ngolo ngote ça un mois abi ngaba ngote so bango pe moyeba benganga ezate po bayebi ke na sécurité na linga ngote moyeba benganga ezate oyebi ke nazomona so mwana teta ngalinga mwana ngamingi bana nga bango o baza musika na linga ngo o aza pembeni tozalaka suka na kokatela papa sur na passé bien papa faut bien tout ça me la ranza qu'est-ce qui s'est passé d'ailleurs la bengi maman na mama kam benga lelo yo za na kanda na pité na kanda te mais na sepela te ngo sala pasinga na mwana pasinga mwana la gobo ya otala ngati na zubanga na pusa pena mono mais na zubanga
babiyaka na osala eloko oyebi ke mwana ye na ndako akoti ntango akoti ntango natele nazokoka te ye moko baya koyamba nga azokoka te nga sikoyo napusani nayambi ye nalobi mpe eloko te de jour na ye tosambeli ndenge asoka ye nasambeli ye tole tosololi na biso oyebi ke tozosolola na mwana me nakokotala boye te nakotala boye poso namoni ka libende wana esili nango alali ntango alambisinga papa oyebi ntango nayaki mpona kota natelemi na porte nazobanga akotaki elekaki nango mwa quelques jours ake na ye nakomi kokende okutana na bango mpona na libende wana me naoloba nanga so eloko te mais chaque jour naza kofuka nazobondela nzambe mpona mwana mpona libende wana parce que atiango bazoyeba ntina na yango te bazolanda yango mpona mode bazotia yango bazomona yango omoni bastar soki batie mwa libende awa bana biso mpe balandi oyo basali boye balandi ya bamatoi na un jour nafuti mosala nafandi kaka bonaki fatike na mwana sola mpe ye mo abenga papa boye noza pienga noza ndako nabiyoka na ye biso na nongo libende awa Amen. Gloire à Jésus. alobi nde nga naloba su te ye moko azwi libende alongoli ntango alongoli libende wana bamona tuni mpona olongoli wana wasekela na mosutana Gloire à Jésus. ntango tokati nafukami nasengi nzambe Merci. Amen. tolemba te na losambo tolemba te na losambo tolinga nzambe wana parce que bible ezoloba ke ya banda kolinga biso banda nzambe alingaka biso mingi tozala vraiment na bolingo ya solo l'église oyo tozala na bolingo ya solo pa nyonso tozotambola tozala na bolingo ya solo ngai lelo na libota na ngai eza na afrique ezala awa toza vraiment na bolingo ya solo nazochange ndako balobi bato baosalisa mama nazola nazola oni basani oyo ya mbele bapere nga mobali nakotia kaka na carton ye azotiango na bapapier azoka donc mosala bapailenge epre wana kasi bakendango bakeolia nango na restaurant bapele alembi na obima ntanga na obima te donc aza na bato nasololaka na bango nga naza parmi oyo naza pena moninga na ye ya solo alleluya tolinga nzambe na biso na motema na biso moko na motema mobimba na bomoi na biso mobimba na makambo na biso nyonso totia nzambe liboso wana ezalaki nkolo alobi ezalaki premier natanga moke Maître, quel est le plus grand commandement de la loi? Jésus lui répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. C'est le premier et le plus grand commandement. Kolinga nkolo, kolinga nzambe, le plus grand commandement. Le bien au bien. C'est le premier et le plus grand commandement. Et voici le second, qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. La 40 par le biais de ces deux commandements dépendent toute la loi et les prophètes. La commandement oui. La loi nyonso ya Moïse, Matthieu nyonso ya ba prophète. Et de le dire. Kote sengo na mideko oyo mibale. Linga nzambe na yo, na motema na yo mobimba, na bomoi na yo mobimba, pe na mayele na yo nyonso. Sima linga ndeko na yo, ndenge yo moko omilingaka. Ndeko na nga ya mwasi ya mobali. Soki nga nazolinga mama mbumba ndenge toza na église, ndenge moko na milingaka. Tokobeba na ndenge. Amen. Moto moko te alingaka amisala mabe. Moto moko te amilingaka basala ye mabe. Soki yo lingaka te basala mabe pona nini osala moto mosusu mabe. Bible lobi na biso na Matthieu 7 soki naza na bonne mémoire Matthieu 7:12 oyo lingaka basala yo sala yango pe na moninga.
moto moko te alingaka basalema te. Alléluia. Surtout ndenge biso toyokaka lelo na Nzambe tofandi boye. Bandeko tolingana na lolenge ya solo. Tolingana kaka na église te. Tolingana tina bandako na biso. Mwasi na yo aza prochain na yo. Mobali na yo aza prochain na yo. Mwana na yo bolingo fui banana na ndako. Amen. Ozolinga mwasi na yo ndenge yo moko olingaka. Mwasi na yo azotosa yo. Parce que Bible lui na biso. Parce que s'il vous plaît, tokokota na nos places wana. Okotanga na Ephésiens 5, 22, je crois 22 à 24. Ephésiens chapitre 5, le verset 22 à 24. Lisons notre Jésus. Amen. Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Amen. Le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps et dont il est le sauveur. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes doivent l'être à leur mari en toutes choses. Marie, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église et il s'est livré lui-même pour elle. Merci, Pasteur. Amen. Alléluia. Amen. Awa malobo tozotanga tozo comprendre que bolingo eza bien. Tango tolingana na lolenge ya solo, tango tolingani tokutani. Bakoyi biso ke mobali wana aza boye telemo lingi ondima mote. Mobali wana aza misala mabe telemo lingi okondima te. Mwasi wana aza mobulu telemba olingi ye. Oyoka bato te parce que bolingo c'est beau mieux dans les jours. Alléluia. Amen. Wani za kabulunga solo ce que moka bimei na lotoro la utoro bande bandeli mususu te na nzala te nazela ka juya au kanga père mu te vendese ali te pour abali aga ensemble. Amen. Mwenye te jour yusuki de kile toi c'est des belene ngona falo sa kata de jour o azoko kati et ba komina ni po ba boti bana ba komina bana ebele ba sali 10 ans ya mariage et 12 ans ya mariage un jour bazoka ni susuki et comme yo yeko sourire ndako na se pela te falo bimana yo penda c'était aux zongi na sima 10 ans passés ezalaki soki azaki tema donc on a échangé pour boza kaka yo na ye ndenge bozalaki malgré bana bafanisa mais siko na bana na nzambe moto ayebi liloba na nzambe te yo comprendre ye bandeko je m'excuse oyebi ngai ndenge na komo comprendre parole de Dieu soki na yebaki yango liboso on te voir dans ma nation. Ngana bunda jusqu'à ce que na luna. Parce que na nzambe wana. Tango zobumba makolo na yo nzambe wana akomimonisa. Nzambe wana akosala. La Bible est claire. Et le but que moi si atosa obali na ye na nyonso. Ndenge église ki tosaka okolo. Ndenge église ki tosaka okolo. Et bazoni pa mobali balobi alinga mwasi na ye. Ndenge nkolo alingaka église akoma kisuka ya komipesa. Amen. Pona église donc mobali fa bunda pona mwasi na ye. Amen. Mobali fa bunda pona mwasi na ye. Pour ceux qui mobali za makasi ndako simba makamalamu. Yes. Mwasi soka ni kitisi ndako onezalaka kitoko. Bible lobi la femme sage est bâtie sa maison. Oko bâti la ngokoma. Na bo moto te. Bible lobi. Oza komituna yo moko Bible elobi na biso nini. Tozala na kolinga solo. Tolingana ya solo penza. Tozomona ke kati l'église, libanda l'église, bato bazalaki malamu. Famille ya kitoko ne bandeli na suka bakabwana tango bazokabwana na balwa poto mama ya kangi bana lobi papa akomona lisusu bana oh
bana tango bazana papa na bango na papa na bango eza bénédiction. Amen. Alléluia. Amen. Eza bénédiction. Siko yo komo kanga bana papa mona bango te mais or bolingo na bino ezeki ya bino mibale. Yes. Bana bazalaki te na kati tango bolinganaki. Beaucoup na niveau que le bien au monde en soubana te. Be papa ki ya ndeke zandi wana tikiyo na bana besoin no cadeau akela ye afande na ye. Non. Cadeau na ulaliswa. Eza makamba bana na nzambe te. Biso bana na nzambe faut tozonga nde. Alléluia. Amen. Bandeko na babali te bokobala. Amen. Bala eza bien, eza esengo. Il faut y bandengini moko memela libala. C'est ça, c'est ça. Soko memela na bomoto. Suka Suka ekoza la bo. Et soko yi na ngona liloba. Bible nous dit si vous m'aimez, gardez Mes commandements. Gardez mes paroles. Commandez les liloba ya Nzambe. Si vous aussi liloba ya Nzambe, on fait toujours en avant. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tokomona ke ba couple ezalaki malamu. Comme ils sont malamu te ba kobi nini binemi. Kolo wana kutu enemi na ngana linga yete. Na bo camarade pe ozaki na bino bien. Bobebani. Na kotele masiro tu ba mama. Tant tozaki na va pakeko. To église to yi. La monnaie une maman na autre maman zo balikani basalaki ba ningo na ngona ba fitike ba fanda ka place on ba sololaka. Et tout les me qui était voilà ça qui pas vous na ngai. Et to église abengi muninga na ye Ibaku. siko bolingo penda oya solo ezawa. Amen. Ba otote ya biso iloba na Nzambe ndenge na otolo ba abate ya biso ka Yesu Masi. Alors tant on va te dire Yesu Masi tout ça on a toujours bolingo iloba na Nzambe. Alléluia. Amen. Oya kobeli papo na yo mais Bible lobi na biso olinga muninga na yo ndenge yo moko Omelenga. akobi nini lipapo na yo eza juste te. Faut zonga na maluba. Na loba na Nzambe. Alléluia. Andeko tolinga na ndenge ya solo. Oya lingaka moto. Oya zana bolingo ya solo. Oyebi ke Nzambe afutaka ye. Amen. Yes. Soko sali bolamu na moto kozela retour te. O lokola ya selinga bolamu na ozela pasala mapi. Yo pesa ye kaka. Nzambe wana afuta yo. Ako futa yo. Na nzela na afuti pa ya mwana na yo. Amen. Na nzela na ye ndenge osalisi ye ozala likambo moko moto musude aye kosalisa ye. Mais moto wana pe un jour à cause de la reconnaissance ayo kilo likambo be beaucoup te na nzela asungi yo. Comment on ozongo comprendre que eza Nzambe azosala. Amen. Alléluia. Amen. Bande koto